Papa, maman, cher honorable, chère excellence, votre satisfaction. Oji mamacita, Oji mamacita, tu dépends de qui, de moi, de nous, pour toi je tiens des massa. Vas-y mamacita, Oji mamacita, en plein ensemble je te dis je t'aime à travers les milinga. Oji mamacita, Oji mamacita, tu dépends de qui, de moi, de nous, pour toi je tiens des massa. Oji mamacita, en plein ensemble je te dis je t'aime à travers les milinga. Quand je pense à toi, je suis pas allé, je suis BG encore. Tu t'en fous de mes reproches et de mes erreurs qui sont moches. La bonne j'arrange mes souvenirs dans l'arrêt, je deviens rail. Quand je suis dans le Mbote libota, mbote bandeko na ngai. Esengo mingi ya kopresente biso parcelle oyo ezali clôturé avec portail na mise en valeur na kati. Eza na prix moko ya bien, eza 15 mètres fois 20 déjà clôturé et makambo nyonso eza kitoko. Donc wana nde kaka tomesana toujours tokende na makadam ebongo tozonga. Awa toza na boulevard Lumumba. Nakobanda koloba ke awa toza na arrêt Plaza na commune ya Nsele. Mpona baoyo nyonso bakendaka Nsele bayebi arrêt Plaza. A toza na arrêt Plaza oyo boulevard outi aéroport, place oyo totalisa bamituka ezomata ezokende aéroport, ba oyo ezokita ezokende Kinkole. Donc awa toza na arrêt Plaza, arrêt oyo vie ezali. Yo mo ozomona bato nde bazali, circulation ezali, makambo nyonso ezali. Et en face na biso awa toza na makadam moko ekoti wana oyo tobengaka Union européen. Yango wana awa to continue siko makadam na biso oyo tolakisaki bino ekoti ya Union européen, yango oyo awa. Donc awa toza na quartier Toyota oyo lupango na biso ezali. Tolobi lupango na biso eza troisième parcelle na makadam. Mais nde tomesana toujours, avant kolakisa lupango tolakisaka bino quartier mpo bocomprendre quartier ndenge ezali, ndenge baconstruction ezali, ndenge bato bazotonga, ndenge vie ezali na quartier. Donc awa toza na commune ya Nsele na arrêt Plaza, arrêt Plaza na quartier Ngamaba. Donc quartier Ngamaba eyebani, donc Nsele mobimba, Plaza mobimba eyebi yango. Donc awa tozotambola, tozolakisa oyo eza hotel. Donc tokoloba flat hotel, place bato bautaka poto bakomelaka. Yango oyo eza na droite na biso. Tokotanga nkombo te pour éviter kosala bapublicité ou soit kocréer infraction. Wana tokotanga nkombo te, mais du moins tozolakisa quartier quand même ndenge ezaleli na kitoko na yango. Wana tozonga sikoyo na lupango mpo tobeta masolo normal. Voilà, donc awa tozongi sikoyo na lupango na biso tobandaki kolakisa na ebandeli. Donc awa toza na kati mpona koloba ke lupango nde tolobaki eza 15 mètres de largeur, 20 mètres de longueur, na clôture déjà basala, portail ezali na sûr tokolakisa portail wana bakala mingi te. Donc lupango aza 15 mètres fois 20, lupango aza plat, eza marécage te, eloko moko te. Lupango eza na avenue ya monene, plus de 10 mètres, tokolakisa yango toujours. Donc lupango eza vraiment na emplacement ya bien, eza troisième ou quatrième parcelle na makadam. Nayebi ke ere tobima libanda tobenda makadam mpona bato nyonso oyo bazalaka na mposa ya kocomprendre to ya komona maloba oyo biso tozoloba, komona yango sikoyo na video. Nayebi ke tokolakisa yango, mais lupango yango totambola, lupango eza 15 mètres fois 20 déjà clôturé na mise en valeur oyo babandaki kotonga lisusu, mais mokolo nango atikaki parce que azalaki na idée ya koteka yango. Donc bomona mur oyo emonanaka, mur euti otongama bakalakalakala te. Et puis soki botala na misika, bomona quartier ndenge etongami, bandako étage, bomona baciterne do likolo bo. Donc ndako, lopango vraiment eza emplacement moko ya bien. Donc déjà dans l'entrée de jeu, lopango mètre, lopango tolobaki eza 15 mètres fois 20, oyo batie na prix par rapport ya emplacement na yango ndenge ezali. Tolobi eza troisième parcelle na makadam, batie yango na prix 25 000 $ à discuter, avec mise en valeur, avec baqualité nyonso oyo ezali, batie yango. Donc so otali environnement ndenge ezali, ndenge bato batongi, totamboli, bomoni, et puis. Par rapport ya position nango na macadam. Sita, tu dépends de qui, de moi? Mpona baoyo nyonso bakozala intéressé mpona lopango oyo, visite, négociation, makambo nyonso, obengi biso na banumero oyo eza affiché na se ya baécran na bino. Donc wana tokosolola, tokonégocie et puis tokoyeba koma kokutana na mokolo na yango mpona kosisa baformalité nyonso. Donc na déjà bozomona quartier ndenge ezali, bozomona baétage ndenge etongami mipanzi na ndenge kaka tokolakisa boye na kati ya lopango libanda, bozomona construction ndenge ezali. Donc wana je crois que kala te tozobima mpo tolakisa mpe libanda mwa ndambo. Na kati nde bomoni baconstruction ezali. Tobima sikoyo libanda mpona oyo tolobi na bino ke eza troisième parcelle ou quatrième parcelle na macadam. Bomona yango mpe place totema liboso ya lopango ti macadam esika ezaleli. Donc wana voilà un peu description ya parcelle na biso ndenge ezali. Na bandeli awa toza na commune ya Nsele, na quartier Ngamaba. Na quartier Ngamaba, référence ezali Station Plaza, okoti Prince ya Union européenne. Donc wana totali na kati, tobima sikoyo libanda mpo toconclure. Voilà, donc awa toza na ndenge avenue, bomona avenue ndenge eza monene. Donc avenue ezorépondre vraiment na baqualité na yango ya avenue. Avenue eza tellement monene et puis eza bien ya kotongama. Donc wana toza liboso ya lopango na biso. Tozolinga sikoyo tolakisa macadam esika ezaleli mpo motu nyonso ayeba ata na mosika. Voilà, donc totelemi liboso ya lupangu, mais tozoome place bajeune wana batelemi, moni place bamoto ezoleka, yango wana nde macadam esika ezali. Donc bonne chance à tout le monde oyo nyonso akozala intéressé.